tondi na bino banso bokozwa libaku nzenga ya kolanda biso mokolo ya lelo na nzela ya Canal Congo Télévision CCTV masolo ya polele yango wana ebandi mbote na bino banso bana ya Kinshasa, mbote na bino banso bana ya Congo Démocratique bokolanda biso libanda ya mboka esengo ezali ya biso pambate tokuta na bino lisusu lelo poto meka kosolola makambo etali mboka na biso République démocratique du Congo tozele kosa masolo maye na pasi na motema pambate initiateur géniteur mobandisi ya masolo ya polele mona mboka Patrick Palata azali lisusu na bomoite atikaki biso liwa ya mbalakaka liwa ya poasa awa na ngumba mokonze Kinshasa ezali biso koluba nzoto ya nkondo Patrick Palata ezali nayano na ndako ya malili kolonzambe wa pesa kabomoi kolonzambe abotolaka ayamba epenza na boboto bonso omboka ya ye masolo ya polele tokotala makambo etali politique ya mboka na biso Congo Démocratique Denis Kadima tomata tokita yende mokitani ya Corneille Nanga pona kolengela l'élection ya mobu ya nkoto mibale na tuku mibale na misato awa na RDC balapaki seleka liboso ya bazuzi ya cour constitutionnelle ne bandele ya poso eye tokolobela yango na masolo ya lelo tokotala ndenge kandi bandeko mosusu ya mboka bazali koboya na motema moko Denis Kadima Eklezia Sainte Catholique baboye Ngeleza tope misoni baboye FCC baboye Lamuka baboye Kadima kosala solo to kosala te tokomeka kotala yango na masolo ya mokona lelo boyebi yango na malamu poso tukoleka awa bana ya kelasi babimaki na balabala pona kotambola bapolisi bayaki bapanzaki mosusu kasi basusu bakendaki te bakomaki na palais du peuple revendication ya bayekoli ekozwa eyano solo tope kozwa eyano te ezele masolo tokobeta na mobiangami na biso ya lelo mpe na suka tokotala lolenge ya kobika ya bana mboka tokomeka kolobela yango na nani invité na biso abengami na kombo ya Chimba oyo na kopesa mbote mwana mboka Chimba azali wana mokambi ya UDPS na ngambo ya Île-de-France na mikili ya Mpoto azali wana président ya UDPS na Île-de-France azali moko ya bilombe na kati ya ngomba ya Konde Etienne Tshisekedi ya Mulumba bangonde bazali kokamba lelo République démocratique du Congo ezali mbala mibale to ya mbayo na masolo na biso ya polele président Chimba bonio. En tout cas, merci Ndeko Flori, mais avant na nulayo na zo compatir na chaîne CTV na perte au mnene bot ko sala na kombo ya Ndeko na biso Patrick Palata yende mutabanda penze monsieur polele moni moto ya moni pasi oli atala ndenge loko ezako kende bon nzambe mutapesaka nzambe pe mutu en tout cas molimo na ye epema kimenyo se pa ya zali. En tout cas, biso toza malamu yango monitoyer pour la deuxième fois. Merci d'abord na ndenge bo bengi singa lisusu. Merci na bande ko nyonso baza ko landa biso o ba kozwa ngolo ko landa biso na ngonga mike o tozo kabula biso nayo. Merci beaucoup, mais la charité bien ordonnée commence par soi-même. Tout bandele boso na UDPS Île-de-France, c'est que vous avez ko kamba na moya lelo masolo zaboni boza na ya ko palangana famille za unie to zandenge nini. Non, UDPS Île-de-France le kola UDPS nyoso UDPS na babango zali machine. Machine ça veut dire makasi nango zali ke na UDPS mutu moko okozala indispensable te. Parce que machine on est bandaki na bao bakanisa ki bazaki likanisa na kolobake mboke za okende malamu te po mboke ekende malamu esengeli batu baye bakotosa mibeko. Donc natangi bakondo otobengi ba père spirituel o batikela ki biso idéologie wana. Donc UDPS Île-de-France ezali bien na mingonga onga nazali awate makamyo ezali ko avancer parce que si marangai toza na comité mobimbezo kanga na vice président Jean-Claude Lumanu le maire o na pesi mbote ngana uti ko koma na sali mikolo belete na un mois na uti ko sala kuna na komaki bongo na ko présider réunion na biso ya assemblée fédérale générale auto salaka mbala mibale na sanza na sala kiango. En tout cas, nous remercier bandeko nyonso ya IDPS au bazar toujours ko continuer ko croire au bazar toujours na espoir bazar na volonté ya ko accompagner auto bundelaki. En tout cas na pesi bango longunya na félicitations pour na kulakisa ke
Kondo et Tshisekedi atikela biso liloba lobi prenez-vous en charge ngana zate ndeko oya kambaki réunion kutu asuka za ni même vice-président mais ndeko Chris akambi parce que tangu moko azate to mibale bazate musala ya mboka makanisi ya mboka o biso topona ekotika la simata. Merci beaucoup président Chimba lelo UDPS azale ko kamba RDC. Félix Tshisekedi a fandi lokola mokambi ya mboka. 2-3 ans après, vous êtes fiers de mboka zo kende. Est-ce que vous regrettez qu'il fallait pas? Est-ce que mboka zo kende zo sa binese ngona kacha motema? Ndeko Chimba. Merci mingi na mutuna na yo ndeko. En tout cas 2 ans oyo donc 3 ans bientôt biso tozali fiers ya komona auto zo sala. Ozo pesa mboka zo sala. Ezo pesa biso esengona nte tozali fiers ya komona ke. Ozaka na mo lolendo kaka. Mo lolendo wana. Mo lolendo te. Toza vraiment na kata lolendo mena ndenge ya modestie o babengi na lopoto. Ça veut dire esika biso toyeko kutela mboka oyo. Na bakokoso nyoso tomoni na bandeko biso tokanisaki bandeko na biso po to tambusa mboka oyo na makambo biso tozosala lelo en tout cas ngai naza fier ya koloba ke eloko oyo ekotisa biso ke tobunda tokota makambo ya kobunda oyo ebandi kosalama. Ça veut dire baprincipe na bamibeko ebandi kolata bato. Alors comme bato bamesanaki yango te yango wana oza komona bato mingi bazokoma agité. Mais en tout cas on de Floride na ndenge to kosola awa okomona pona nini ngana za fier na makambo so to sala oza fier lelo to kotambala moko na kati ya masolo yango pesa likambo ya ngonga tomoni awa élection Félix Tshisekedi azali prêt longo na UDPS na bana mboka banso pona ko kende maponami na 2023 Denika Dima ponami Assemblée nationale babimisaki tata mokonzi mboka bimisi ordonnance et pesi makoki ya kozwa nguya kuna kokamba seni na RDC baleki ba prêter serment liboso ya bazuzi ya cour constitutionnelle musala et bandi 2023 mapona meko salema le lenge Denika Dima azu de lo bonga ya kokamba seni na zongere mutuna eza fier pona bino bakambi ya mboka ezali fierté parce que nazo zongela toujours pona kolakisa bana mboka bayeba to na politique mutu faya ko sala nini. Ezali fierté pona nini biso to kota kizamba pona kubundela ke démocratie ya processus nango ekota na mboka oyo parce que soki processus ekoti botosi ya mibeko ekoti yango kosala ke mokili ezala malonga. Tozali fier pona nini parce que biso to bundi pona oyo to bengi état de droit ezo le capar ba respect de ba principe. Tout à fait. Le nom de Denika Dima Bimi ça fait partie il y a processus wana ozo bundela. Surtout que pour la biso tozali na esengo pona nini parce que le lenge yango esalemeli ndenge esengela kina mibeko parce que biso tozawana pona to sakaka mibeko. Donc ndeko Kadima zawana na pesaki na pesi bisusu awa na micro na bino ya CCTV na pesi en tout cas Longonia na bureau mobimba parce que biso tozaka pona Denika Dima te ike yende mutufala zalana il faut bureau mobimba po misala ya ba élection salama parce que biso soki to komi na 2023 mapona misala mite bitumba nyoso to salaki oyo ekokwea. Alors biso tozali ba légaliste yango tozoko yebisa na mutu nyoso ke na 2023 mapona mi ekosalima parce que zali et pona biso dans le kola auto bengi na lopoto obsession. Mais pona nini Denika Dima pona nini Ronsard Malonda te bato beri balobi Denika Dima na Ronsard Malonda baleki na ba condition à peu prendre ndenge moko mais na tango ya Ronsard Malonda Félix Tshisekedi azaki catégorique andima kya mona bosembo kondima manaye et pas na bato banso. Mais pour la mina boya qui de Ronsard Malonda aye kondima Denika Dima o bato mususu pas ko boya ye denga boya ki Ronsard Malonda ndeko chimi matondo mingi na motuna oyebi mukonzi mboka azali yete muto ajira kamboka mais azali garant il y a bon fonctionnement ya mboka. Donc il faut atala bipai na bipai pour ba institution ya mboka na biso etambola lo lenge constitution na biso esengeli lilo basuka pesa na maboko na ye lilo basuka kasuka monike makambo masu makein lo lenge ndenge moko ndenge ko mibeko zotosa wana ye atie mukoloto na ye opesi comparaison ya ndeko Ronsard Malonda na ndeko Denika Dima l'air va présenter qui PV moko na palais du peuple et pas ya ba député na biso
va présenter PV Pona Mutumoko Ronsard Malonda. PV Moko. Contrairement à Denis Kadima, va présenter ma PV et Belé, Oyo Ezali Kolakisake, non seulement Baché Kombo et Mutumoko, le Baché 3 quarts ya bureau Mobimba. Parce que c'est ni Kotamblaka na Mutumoko. Donc, dans la démocratie, la loi est la majorité Mouté Primaka. Donc, Mutumoko wana autaki na banani, et batu Oyo nyoso Oyo bauti na banani. Tango Mukonzi Mboka Tali, avant ye achia mukoloto na ye lokola azali mutu atosaka mibeko azongisi bandeko oyo bakambaka biso bandeko na biso oyo ba confession religieuse bazokoka koyokana te nazokama ndenge nini soki otamboli na baparcele akomona baeglize ebele na mboka oyo me bazoteya biso bolingo me bango moko baza na bolingo te lere bango bayokani te parce que eza mpe mbala liboso te bandeko na biso ya senko na SCC surtout ke mokonzi mboka asengaki na PV wana mona signature ya bandeko ya SCC na église catholique banda makambo kopona mebandi awa na 2006 ti lelo bango baboyaka kaka toyebi te balingaka nini bango baboyaka kaka biso toboya constitution mais comme tozali balegaliste tondima yango mpona nini mpo yango nde oyo ezali korégir mboka oyo donc lokola bango baboyi mboka ekoki kotelema te baboyaki Ronsard Malonda mpo azalaki très proche na bakonzi ya mboka lelo mpe balobi bazoboya ndeko Denis Kadima azali très proche na Félix Tshisekedi nazalaki na raisonnement naza kokende na yango je vous en prie quand on dit balobi na mutu très proche mutu wana auti wapi Ronsard Malonda autaki wapi PV wana eutaki wapi ya Kadima euti wapi ya Kadima euti na charte oyo bango bandeko oyo ya biso ya société civile à travers basali ya Nzambe basengaki balobi biso nde foto tala makambo wana bango nde baye na ndeko Denis Kadima en même temps azali moko wa bango parce que auti ni na chef de l'état ni na famille ya chef de l'état auti na confession moko to bengi na kimbangiste bango nde baye na ye tango baye na ye bapa lokola bayokani te en tant que basali ya Nzambe kolakisa biso bolingo charte ya bango elakisaki ete il faut bakende na baponomi toza na démocratie bazalaki 8 sur 8 6 baponi ndeko Denis Kadima ngana sina lobango bandaka na lobi bato oyo baza kolekisa biso ngonga baza kolekisa biso ngonga yango naza kointerpele chaque fois bakonzi na bandaki na assemblée nani bakonzi ya assemblée nationale mpona koyebisa bango ke expression moko démocratique euti kosalema il ne faut pas bo bafuango sino tokozonga en tout cas tokozongisa mboka nsima mais lokola balobi kuna ezali ndako ya bwania ya sagesse balekisi ngonga mpona kozongisa bango ete bayokana basolola de façon ntango bayokani te assemblée nationale ezwi oyo ya bango baconclusion batindi yango na cour constitutionnelle ntango cour constitutionnelle a tranché même mokonzi ya mboka akoki koboya oyo cour constitutionnelle a tranché te amoni ke processus démocratique ezalaki etosamaki aza na choix te ya koentériner ya koproclamer ya kopromulguer loi portant nomination ya bactère wana voilà lelo Denis Kadima ntango olobi ke wana azalaki proche na chef de l'état parce que Denis Kadima aza proche na chef de l'état par rapport ya nini parce que processus moko ezalaki respecté côté moko côté ya Malonda processus ezalaki respecté te et non seulement lokola pouvoir oyo ezalaka ya peuple ntango batiaki ndeko ozomona te ke peuple ebele aboyaki Denis Kadima nde chimchimba nazoyoka yo me lokola biso mpe toboyaki ndeko Ronsard me mokolo bamemi kaka peve na ye na parlement omonaki ebele ya bato bazalaki na balabala te omonaki bango te mais boni ti lelo banda kombo ya Denis ekei na parlement ti basali makambo nyonso wana baestatue ti lelo omoni bato boni na balabala oyo mpona komarche contre élection ya ndeko Denis Kadima donc ça veut dire na mboka oyo moluba akozala susu na akozala susu na esika te akozala susu mosala te parce que aza moluba tribu moko na chef de l'état moluba de trop nde bazoboya comment moluba de trop si c'est moluba là bandeko bazoboya mais bazo reconnaître qualité ya moluba wana donc c'est pas moluba de trop bawanda bayini place bautaki na ye il fallait baéliminer ye kala ke yo d'abord faut koyeba ke baélimina mpe baluba ebele baélimina baluba ebele bapoto sapu bato ebele baélimina bango donc c'est pour dire que moluba wana auti ni na famille politique ya chef de l'état auti na baéglise kimbangiste
batuna siko bandeko na biso ya Kimbangu nde ba ko expliquer soki muluba wana aza muluba ndenge nini to azo mérité to azo mérité. Bon, disque que dépendant côté ba luba te to za besoin ya lisaka na kati ya mboka za kati ya mboka moto azala muluba azala mongala azala motongo muswahili azali congolais mosabe pesa na bato banso po mboka na biso kende liboto to ta même direction parce que comme wana kuna muluba wana kuna boye ya monde songi sa Congo démocratique c'est ndeko ndeko Florine soki nazo chia cete na ke baboyi de nika di makaka po azali muluba mo kilinyo sezo mona parce que ngana za moko ya baye o na telemela ka discrimination ngana za muluba mais soko tuninga vraiment que origine na yo za place nini yo za la kabien na ko na Nord Kivu mais ya soko nazo ko sa ba o bayebi o ba ninga na ngai entourage na nga tout ça donc c'est pour dire que ceux qui ne kowana zaka et comme sous il y a causé problème mais appareil par l'état oui côté le matin les lots makambo toujours le belaka pour les histoire bande ko ba yeba mais machine c'est que l'état ils ont continué de nika dima na équipe na ye parce que ba prêter serment donc il faut tout à bango siko ndenge nini bazali ko sala pona ko lengela biso morceau ko zala facile pour na ye tango déjà la muka baza balingi kutu koyoka kwemba denika dimate aussi bandeko FCC balingi koyoka ekutu te Moïse Katumbi kutu alabi wana kutu ta sene kutu na versa bi ye kutu ko mekate ya kwa denika kadima ko mekate ndeko chimba moso ko zala facile pona ye ndeko nangai oyebi na yebisaka tous les jours na utu ko ba awa ke classe politique congolaise 80% ceux qui ont opportuniste étaient à médiocre. Moïse Katumbi, dans l'ensemble de l'ELO, ceux qui ont la première vice-présidence, il y a Seni, Balinga Osilikate. Parce que Yem Sangaï, la vice-présidence, dans le décocat du Mao Bazoboya, lié à Zanine. Peuple comprendre le Fungola Matoyi, Bayai Kosenga. C'est l'oyon, et Zapo Babazio Bonga Wanate, Ndeyamo. Voilà la vérité. Ndeko Martin Fayoulou a yébike ata na poids politique té na institution. Olobi ata na poids politique té na institution. Fayoulou. Ndeko Martin Fayoulou. Wana Fayoulou il y a 2011 ou Fayoulou il y a 2021. Fayoulou il y a 2021. Ozota la penda bien ndeko Chimchi. Papa ngai, pona nimso tozoko lukaka au majorité to ko sala na ni ba coalition. Sur le plan il y a des députés tout dans la bangote et pour ça na poids il faut na député. Avant la bangote, il y a un critère où on a une représentativité. Il y a un critère qui est dans moyen de l'eau présenté. Mais en tant qu'opposé face à nous, balabala. En même temps, il y a un agenda qui est balabala. Il y a une économie pour éviter ceux qui élection, va voter, va voter, va voter. Martin Fayoulou. Il y a un souci dans les élections, ma économie est à la tête. Martin Fayoulou a une économie à la tête. Pour tout qu'il y ait un dialogue, tout sur le dialogue comme ça, un dialogue où on a eu ceux qui a eu, moi partir à poste. Tout le monde est venu à Kalawana. Bolongi makambo ya sika makambo kotomba mboke kendele bozo voilà voilà zaki était na liboso maso na biso makambo tali seni de l'autre jour mokambi ya sika oyo corner nanga tikele bonga pona kokamba pona kolengela élection ndeko Denis Kadima wana atatu koloba na gauche na droite na makambo tali boyebi ya mosala na makambo tali ntoki ya mosala Denis Kadima mai na monoko te azali moto ya kokipe ya bongi pona kokamba misala ya maponomi na Congo démocratique mboka na biso ya motu eto pesa e chance pamba te maponomi de kandengi ya malamu ebote susu mbonge na simana yango te likambo tali ram escroquerie bakonzi ya mboka bakomi kokosa te bakonzi bakomi koyiba peuple na bango. Est-ce que la France peut salemaka ndeko chimchimba? Ah, merci beaucoup. Otuni mutuna moko mutuna parce que otuni makambozo le kaawa, on a comparaison na France bisika yo zalaka. Mais tant on a koloba nanga te que France dans le Congo. Te ngana pesa ma. Merci. Bande ko ngai ba congolais biso ba otokima awa, tokima ba passe, tokima ba makambo ya papa au lieu to vanda to kanisa. Au lieu to sanga na munguna aya ko profiter te, to zaka ba makambo so tokima. Yango tant totali to bi meno to ko vanda kuna ndenge wana te photo to zonga quand même to banda ko lakisa nini ni eleka bisika msusu
bamboka oyo tozali kovanda oyo tozali koenvie ke lelo social écotique oza na eloko te bakoki mpe kosunga yo esalema parce que bato oyo bazalaka na bamboka wana bafutaka bampako ntango ozofuta mpako te ndeni balabala kozala kimia nde nini mai nakoya kozala continuel mais malheureusement na oyo batalemi oyo etali makambo ya rame po rame ebandi mpe ka lelo te effectivement lere gouvernement bawario reye batali babi meno bataxation moko ezalaka awa oyo ezalaka injuste peuple ayebaka te peuple ayebaka te banda na lera bamotorola ti ba 2012 rame ezalaki nayebi te bino bovandaka me ngai na basérie na ya ovandi bochange omoni baunité elimwe mais awa unité ekendaka rapide rame eza kokata soki nazokosa bandeko congolais oyo bayebi voilà maintenant lelo mpasi na ngai eza ndenge nini eloko nyonso ezalaka encadré eloko ya sika esengaka il faut kosolola il faut koyebisa na bana mboka ke boye oyebi mpo ani babandi na rame parce que lelo toza na problème ya oyo tobengi recensement ya population tokomi na monde ya numérique mpo baatteindre couche nyonso lelo avec motu nyonso eza na telefone bakoatteindre na seconde donc batali ke catégorie ya bacongolais tokotaxe bango parce que toza na badonné na bango ndenge rame bandi il faut s'attendre lobby taxe d'habitation taxe foncière ekoya parce que okoloba kaka teke mabele ya leta nga na tongi baimmeuble me ofutaka leta eloko te mabe ya rame ezalaki ke bayebaki nde kosala kopesa explication na yango te balimbolaki mpenza na balimbolaki yango te soki rame ezali $7 na ane naopesa exemple moto atiaka 500 na ye pakokisa $7 akomona lokola bozonyokola ye soki atie kaka bobendi soki botie kaka bobendi me moto atiaka 10 des fois akoki kocomprendre te mpo na ngai il falaki quand même rame wana batali $7 mbula année lokola basalaka na poto ezalaka na 12 mois badivise 12 fois 7 centime wana soki bazofuta yango bazokata yango par mois obe bakaboli yango na semaine moto akocomprendre mingi te donc bandeko bakongolais ezali mabe lelo namoni conseil des ministres elobeli makambo ya rame parce que mokonzi ya mboka aza moto ayokaka batali bakatégorie nini il faut bafuta façon nini il faut basalela me ngai nalingi d'abord il faut ezala d'abord couvert parce que loi nyonso mibeko nyonso il faut ezala couvert. Est-ce que en France bana ya 15 16 17 ans bafutaka mpe taxe? Non, mwana 15 16 ans akofuta taxe te mais mwana 15 16 ans akofuta taxe nsima baboti na ye. Mais awa sikoyo na biso rame ezokipe te oza mwana 13 oza na 13 ans bazopupola oza na mbongo taxe ya Congo eza na catégorie ya âge te oza mwana ya 13 ans oza na mbongo akosomba telefone te moboti na moto asombeli o telefone voilà pourquoi babengaka bango baminere il faut tolia mpe bango bafuta minere ça veut dire aza na parent oyo azofavorize ye akota na contact na mokili oyo azali koprotege ye ntango lobika ofutisa bana 13 ans eza lokola ozolakisa mawa ke non tolobaka makambo na bosembo mpo mais makambo na bosembo ezali ke lelo na kisasa mwana ya 13 ans oza na telefone rame azolia ye meme mwana na ngai oyo aza mpe oyo baza na batelefone nga moto nafuta kaka bafacture bakataka donc oyo nga nafutaka oyo bakataka mpo na nga parce que naza détenteur ya telefone nde yango bakokata na bango wana na France meme awa parce que ntango ngai nasombeli mwana na ngai ya 13 ans telefone nga moto nasombeli ete nga moto nachangelaka ete donc bazokata nde ngai parent c'est pourquoi nalobi ke baza baminere il faut tolongolaka bango na makambo oyo ekoya kotia bango motu pasi tolobaka makambo ya bien mpo mboka oyo ezala bien bato bacomprendre tina ya makambo nini ezosalema notamment tina bampako taxe na ndembo kofuta makambo ala combien net na France par exemple net na France par exemple taxe ça dépend na taxe nini oyo tobenga d'abord TVA mikolo nyonso tofutaka yango so ndenge okoti na boulangerie osombi lipa ofuti TVA lipa oyo osombi wana yebanaka te nayebi ke asombi lipa na ngai ya 200 francs na kati ya 200 francs wana balongoli TVA na mbongo oyo ye nango alors taxe wana ya TVA yo futi ya lipa yo moto ozwaka mbongo moke to ozwaka eloko te na PDG bozofuta taxe moko déjà omonaka ezaka taxe moko discriminatoire mais comme ezali wana mpona koservir mboka esalaka sikoyo ke yango nde esengaka sikoyo ke mboka etala baoyo baza vulnérable eloko nini ekosala mpona mboka donc c'est ça alors totika kozwa babiloko ya bamikolo totiela na charge ya bana todestabilize bana te
Est-ce que nakana ndenge tolobaki ke biso toye to servir le peuple toye na slogan il y a le peuple d'abord question zeli siko peuple nini parce que c'est ka peuple ya Congo yende motasengi ke rama wana akofa bakunda ye mais ndenge nini bindo bato yaki na slogan le peuple d'abord bolingi rama za kaka vivant chimchimba ndeko Flori oyebi peuple soki azopona mukonzi ezali po mukonzi atali senzela mboka nyonso oyo ka nakopesa ndingisa ya moni na Allemagne bazaka na babengaka chancelier moko Froder oyo asala ba réforme ya makasi oyo peuple allemand mona ko bazokanga esinga na kingo baboya ye mais lelo ba réforme na ye mutu nyonso akomi kolela ye akomi kokanisa ye bakomi kotubela epa na ye ya na lobi boye ramo oyo peuple aboyi c'est normal parce que lolenge bakonzi bamemelaki yango ndezalaki yango ti na maloba bapesaki bato na maloba bapesaki ezangaki bosembo ngai pe naza moko bayi politique na tambulaka congolais nyonso atali abi mais non tokomi na mondialisation mboka na biso pe fo ezala kitoko congolais nyonso aza na besoin pe atia loboko na pati mpo mboka oyo evolue soki te et puis fo yeba ke biloko nyonso eloko moko ya ofele ezalaka te soki eza ofele mpa na yo ngambo na kocouvrir parti wana donc mboka eza kaka te ke tolamuki lelo tozo envisager bapays mosusu mpo na nini mpo bakomprena ke ntango ozosala mbula mata eza na droit ya kosécurize yo ya kogarantir makambo na yo ezala bien mais yo mpo eza na badroit na badevoir na baobligation mais awa c'est comme si badroit kaka non yango wana tolobi la nouvelle awa c'est comme si badroit kaka peuple ka moto aza na badroit te peuple azoréclame kaka badroit mais peuple fa yeba mpe ke badevoir ezali bien ke toyebi ke situation mboka nano comité na hauteur yango na lobaki ke otuninga makambo awa se référé kuna situation mais ba français pe basala même ba révolution révolution basalaka ezalaka po makambo ekende bien yango moni lelo na félicitaka ba père fondateur na félicitaka les Sphinx Derez no moi papa Etienne Tshisekedi tango aza koloba ke prenez-vous en charge parce que tango bino peuple vous se prendre en charge na makambo nyonso bokomona ke vieux comme akito. Mais tant que vous se prendre en charge, vous doit prendre bien en charge et comme mon boulot. Tant le gouvernement, vous avez 5 ans à battre, vous foutre en pako. Vous avez foutre en pako, vous avez été. Pas battre, il y a un monde qui est soda foutama, vous avez soda sokotona, na policier, vous avez santé là, tous en maille, tous en lotiliki. Vous avez l'état talaka pe malam. Vous avez 5 ans à pako, na foutre à kaita le boni, na soka sanza. Tant que vous avez 30 mois, tu fous à Makate, 8 mois, tu fous à 10 mois, tu fous à Makate, na fous à Mpako, mbongo ya Mpako na kuzangu pa wapi. Merci mingi ndeko Florida mutuna ya mutu ya peza utuni. Leo to kutaki vraiment ba te belé ba fouta makapenza te. Si tu continues dans domaine même oya kelasi, to kutaki ba non seulement ba la kiswaza fouta maté ke mbongo na bango za kimuke. Mais quand même depuis toyé mbongo komi babakisi yango mbala misato bakomi mikolo tokomi ke prime nde komi muke ndeko na ngai na ndenge tokutaki mboka oyo na libulu na ndenge effort oyo mokonzi ya mboka azosala à travers l'institution papa soki ozala lipa ya kopesa mwana te okosala nini amoi kozala papa mabe okende kolakisa eke mpona ke koyiba mpona lesa yo mais fo sola na mwana tala lelo lipa eza te nazobundana lobi naosala eloko boye mpo soki nazwi nasombela lipa donc nazoseka kaka na bana mboka bacongolais soki tokomi na badiscussion kaka basali boye te bosupporte mwa ebele parce que depuis mpe toye na pouvoir bayebi nini oyo mokonzi ya mboka alelaki awa na bapasi oyo bandeko ne bacongolais bamonisi ye aleli na bapasi oyo bandeko ne bacongolais bamonisi ye mais lelo azotala makasi na nyonso mpona atombola mboka na biso mais tozo comprendre te ndeko Flori ezosala biso pasi ya komona ke tinga nazo comprendre te ndenge nini bakoki koboyela bana batanga kelasi wana eza crime bana babimi na balabala ko réclamer malakisi pe balakisi na bango bapolisier baye kobenga na bango na masasi betami bapolisier oyebi mokolo wana naokaki mawa mingi parce que bana se bakomi ko marché komi danger mais na kati wana toye koyoka kezali na makambo ebele makambo nini même na bana msusu bato msusu batangaka te balatiaki bango bilamba lokola bana mpo bakende ko marché chimba
ndeko na ngai nayebi te bana oyo bamarchaki bautaki wapi bakomaki place ya marche ndenge nini bana ya kelasi bautaki na bandako na bango bakomi na bekole na bango bayokani bayi bakoma na palais du peuple bamemi bango na bato et la plupart ya bana oyo bayaki na palais du peuple bautaki na baekole conventionnelle catholique. Vous vous rendez compte? Église oyo catholique il faut ezala sanctuariser bakomi komema bana na ba haine moko boye na ba revendication moko boye pona cause na bango Papa Flori oyebi. Mais ce qui nous dit UDPS atambola ki l'église catholique nzela moko lelo bokabwana nzela bozosonga sima bomeka ko société tozo kabwana bango pona nini ndeko chimchimba to kabani mbala liboso te ndeko Flori oyebi soki bandeko église catholique basalisaka mboka oyo na 1992 ne tozala ba mandembo ko za na se place ezalité oyebi histoire ya conférence nationale bana oyo babota makite bazali boyebi histoire ya troisième voie. Il faut que barrer la route papa Etienne Tshisekedi pour ceux qui a commis à Gobongisa Mboka. Ceux qui église et barraki la route papa Etienne Tshisekedi te ndé de l'autre la misère autour de la route. Yo yebi histoire mais ça histoire que benginga a te expliquer parce que les lots bana bazo yeba tete uti wapi. Yango nazo ko yebisa ba bande de église catholique ba sala attention na ba affairiste na ba escroc o bazo la ba sultan o bazo bebi sa lokumu église catholique. Nga d'ailleurs na longwa ndeko Flori mboka oyo baby église catholique baby non to uti na conférence nationale catholique baby simboka chimchimba na émission non bon la 5 église na chambre même parce que dans ba sali ya nzambe belé o bazo sepela butu la bloco 5 ans zo salati 5 ans les bandits les lotés na pesi un exemple la troisième voie. Na kendwa dondo na papa Etienne Tshisekedi na nazaki na pouvoir oyo utaki na kati ya conférence nationale souveraine oyo akotaki kuna kwa confronter ba Mobutu Sebe batu bakama ndenge ba vota ye ba détail ezali ngongeza muke mais na yebisika batu ke intention église catholique ne te éviter balongola ka ba sultan et intention à 5 ans plutôt balongola ba sultan ba ya to sala bango politique parce que ba comme ba politicien. Tout le monde a bango sous tout na Genève pour na koluka ki makambo esila to luka chef de file opposition moko ba kesu na Genève ba kesu ko zombongo ya bande ko na biso la muka na Genève ba to ba bundi samboka o pona na présidence à 2 ans est-ce que ni bebo na biso ezaki ko permettre présidence à 2 ans ba exception dans le score 3 ans oyo elingo za la ndenge nini ndeko Flori biloko to ko bango na kanda l'air moko parce que tout le monde que trop n'a jamais été bon. Bah baby ça boka oyo la troisième fois. Tout ça la Congo à l'époque ça y est. Peut-être pas tout, bah éviter. Alors, biso quoi to yebi ba joueur na ba jeune ango parce que biso to koufeli hein. To koufeli tellement belé ba marche au monde ba marche ba catholique ce sont des militants. Il y a eu des personnes ça ba veuve, ça ba orphelin, tout ça ba désœuvré ba na oyo. Alors, Batouana, base à la respect, il y a dignité, et puis il y a mémoire à Batou Bakoufaki. Chimchimba, caméra na biso yango wana liboso na yo, bakinois bazota la yo, diaspora congolaise bazolanda yo, dilubani loko ko yebisa bango. Na masolo ya lelo, nzelani le peuple congolais akoki kotambola elongo, ou koki ko mema kimia na kati na mboka na biso Congo peko pesa esengo na mitema ya ba congolais. Chimchimba. Merci beaucoup. Avant la pesa mutuna na pesa kaka exemple ya ndenge biso tuzaka na France kuna. Lelo ba bazokamba président oyo azokamba mboka auti na lingomba babengi la République en marche. Bande ko na ba opposition bazoko tala yet parce que ba kozala biso tout koza la place mon côté. Ceux qui a komi ko kende mabe bala kisega azokende mabe ya tuni bango mabe ni bino momoni comme bazaba ba gaulois ba régalien ba yaka na makanisi ko mboke kende liboso mais awe para biso ezali ke il faut que ezala ngai ko mboke ezala bien il faut ezala kaka ngai soki ezangai te bo na kolakisa ke il faut ezala kaka ngai te to lingi ba to basangana pona intérêt ya mboka basangana te pona ngai pona yo pona mokonzi ya mboka te pona intérêt ya mboka oyebi ke mboka ezala ngai na sala po mboka na ngai ezala malamu. Très bien. Donc nde yango na koloba mais ça ne nous empêche pas que soki muto amoni ke
alingi kosangana te mais au lieu aya na makanisi ya mabe ya kozwaka neti bana boyeko ya koexpose bana batu aya na makanisi ya bien aya ko revendiquer parce que lelo oyo na mona kate na mona kutu batu ko mosaba marche na kati ya mituka biso to betama ebele lelo basuka chimchimba lelo basuka en tout cas na pesi merci na bino na chaîne CCTV na ndenge bobengi ngal susu awa na sepeli makasi en même temps na pesi merci na congolais nyoso o bazali kozela ke mboka o ekende liboso et puis na ebisi congolais nyoso o azosala politique to azosala politique teke 2023 mutu na mutu milengere pona mopolo makambo ya dialogue ekozala te donc seni yango eza wana mutu to milengela na pesi mbote na baonyo so balandi biso mais particularité na ngana pesa tuna madame o azomona pasi kotika na bana ngana ya konyoka ma awa pene babu matanga. Merci beaucoup mon mboka Chimchimba mokambia UDPS Île-de-France azalaki mobianga mena biso mokona lelo andimaki kotika misara miso azalaka na yango ayeko yanwa na mbele na biso loboko na motema tata totondi openza botondi pe na bino banso bozaki baku ya kolanda biso mokolo mwa lelo na zongeri koloba awa tozali koloba boye moto ya banda masolo ya polele Patrick Palata azali na bomoite akufaki nzoto zai na kati ya morgue balobaka ke moninga malamu bayebaka ye na tango na pasi bozali ebele na kati ya mboka oyo na Kinshasa pe libanda ya mboka oyo Palata Patrick asalaka mpo na bino alobaka mpo na bino apesaka sango mpo na bino lelo Patrick Palata akei na nzela ya biso banso bokanisi nini mpo na ye bokanisi nini mpo na Patrick Palata moto abanda masolo ya polele awa na CCTV lelo azali te soki toliaki ntango azalaki na bomoi tobosana pe te nzoto ya Patrick Palata ezali na ndako ya mali na kati ya morgue kanisa nyonso asalaka mpo na yo kanisa ndenge alobaka mpo na yo kanisa ta commentaire moko Palata alobaka mpo na yo zongisela ye bolamu ekopesa pe biso basusu molende ya kokoba kosala malamu na Congo démocratique mboka na biso mwasi atikali bana pe batikali. Merci beaucoup. Maton de mingi na Papi Njombo, Olivier Ngongo Bikela, Moron Jambe, Aleka Bongo Mombu, Christian Banzol, Maton de Nabino, Doudou Montiri, Hamilton, Boton de Nayor, Romain Makonda Bangi Makanga, Boton de Nabino, Banso, Masolo Komina Souka, Botik Kalamalam.